Bandeko Balandia Vision Plus TV et Congo Web Télévision Mbote Nabino partout na mokili bokolanda biso après Bongo prêté serment à président, 5e président de la République. C'est vrai que ma réaction est qui est belé et le biso tozo évolue bon on a ba question d'actualité tokozo lelo mon mboka honorable Mike Mukebai Koso Mbote. Mbote mingi ndeko Raphaël. D'abord, Lelo, aujourd'hui 5e président de la République à Koti, Makambo et évolué. Bongo Nengeni Nyomo, d'abord personnellement, au Komona climat, en fait, il y a 3e régime, en fait. Yo, Oko Bengaye, tata mon kondiami tano. Tokei ma ponomi, tosei ma ponomi, batonyo so bae bite matin, faolu ma di dialongi. Batata ba kondiami kili ya Afrika. Balobite, toko ya kuna. Poto ya kotanga lokasa na moko moko toyeba nani alungaki maponomi solo moto ya jibo konji ya lokuta te ya solo yo ndimi te po baya kotanga lokasa moko moko ya koboya na bato ne baboya esengeli kobimisa solo ya sanduku ya maponomi etumba na biso yango wana bato balobi te balongi sika babite baya kotanga lokasa moko moko te boni boyani te to alaka na bango toko bunda pona etumba ya sembo na bosolo lelo bakomi bato ya lokuta kozwa bokonzi ya lokuta ekoleka te. Mais Lelo déjà même plateforme organisme au lobby à Union africaine bato mingi ba saluer déjà Lelo victoire au président au en place. Comment vous voyez déjà Nyonswana aujourd'hui? Est-ce que cette branche de l'opposition est elle sous conférence d'opposition? Est-ce qu'elle a en décadence, t'es en retard, en fait? Frange opposition ouais kolanga ko mo lokwa ko finga ba imboka. Et elle frange opposition te. Et elle ba o ba kendaki maponomi. Ba lingi solo ya maponomi e bimeye bana. Et elle frange opposition te. O ko tangela ngali kamba Union africaine. Union africaine azana nzela na ye. Awa e ali mongongo ya bana Congo e yokanaki toyana posa te solo ndenge batiaki yango na maponomi na kati ya sanduku e bima ndenge zaki na kati wana. Wana ezali etumba ba imboka. Et que c'est la Union africaine à quoi ça yo toko kenda nango bote solo wane ko bima. Lelo déjà il faut que tout le monde ba calico, tout le monde ba affiche. Démarche nini en fait bozo linga ko lancer déjà parce que là la ville de Kinshasa déjà tout le monde ba affiche bokomi makambo ebele le communiqué en fait le message le plus important. Boso ezali mokolo ya poso to ali kuna à Sainte-Thérèse ndenge na yebisaka bana poto bana diaspora bobengani na nzela singa boyebisa bandeko bayokelaka bino bendenge botindela bango mwa moko po babika botindela bango mpe maloba te mokolo ya poso totondani kuna omoni mokombo faolo enga kokota na Kisasa na eleko maponomi bakamataka baboyeli ye po bana Kisasa baenga kotonda na balabala bana Kisasa boyani mokolo ya poso o tokosala yo komona ngo tondokende malembe Oko ebisa onyo solelo te. Ya liboso ezali mokolo ya poso bana Kisasa. Botonda ni na Sainte-Thérèse mokolo ya poso. Boya koyoka oya bino elombe oya bino molongi. Oya litata mokonzi ya solo oya bino maponomi. Matin faulu madidi. Mokolo ya poso botonda ni na Sainte-Thérèse. Akotobola bokoyoka. O nyonso mitu nyonso boko mituna. Et là, on est les cas qui mais la Cour constitutionnelle au saisissait qui déjà a tranché qui dossier. Mais aujourd'hui, on voit que partout, à Bakaliko, vous écrivez président élu. En fait, est-ce qu'il y a une contradiction dans la démarche au besoin qui jadis? Zuzi moko akomi awati nazali nango awa oyo atalisi te makambo nyonso faelo asengaki esengeli te bazuzi bandima yango ye zuzi na kati na bango. Mais comment le bâtir bango pression parce que Batou Obabimi si c'est l'opposition donc ça Félix Tshisekedi alors que depuis toujours que justice est instrumentalisée par FCC to mon mboka Kabila. Nakata on a ko ebisa ke bango basi bakoma kolia mbuma na Kabila yo ko ebisa nga bango ba opposition. Liboso totoke na maponomi na ebisaki yo tete bango basi baseli ba na Kabila. Okobenga bango opposition baki opposition mokoni. Tango tokoke na maponomi na ko ebisa yo biso soko tokomi awa ba beti biso masasi ba beti biso milinga ya pilipili.
bango so bakitiki sasa bakumbi bango na pulushi te na ndako na bango wana bango bazaki sur opposition lokuta wana. Lelo, il faut tozonga pe na histoire, tozonga na makambo et kaki. Est-ce que makambo ko s'est répété lisusu te na makambo ndenge histoire et salimaka en 2016 na feu Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Oyo bon, c'est vrai, ba lobaka Azalaki élu ou Azalaki élu exactement, mais en deux Azalaki vraiment na Katia Batoubiso n'a été comme un président élu. Mais est-ce que ce sera pas une répétition en fait na makambo o eleki lisusu na ba 2016 na 2011 plutôt. Wana nana nikambo kolobate na biso yo tale tumba na biso sima sanza motoba to sanza zom na mibale okomona esika biso to kumbe tumba na biso. Alors Lelo, c'est vrai que bato ebele bakolinga koye ba un peu position na bino personnellement. C'est vrai que Tombo s'opposait à la présidence, il fallait pas bobo ya ko siéger dans le Parlement. Pourquoi est-ce que vous siégez alors que vous contredire tout vous allez ko boya en fait kokoma nakati kondima président azali élu nakati ya législative nakati plutôt après. Ba imboka ba pesi biso mosala te to telema. To kenda kuna na bandako ya balobeli poto kendo lobela bango. Moto ko pekisa biso to kenda ko sa mosala wala te. Yo lingi to va na ndako poto tika bango. Yo yebite te bokonja kabile zabe kokoba se kokoba. Nani yabi so te bokonja kabile chini. Esili epai wapi. Tala mokonjo asika boko benga ya mitano. Mokonja komi wana na libonga ndako ko vanda ko ebana te. Ingo babo ingo bate bokonje ze sika mosusu. Soko boko yeba yango te. Yango wana soko biso to va na ndako ekokufa kokufa. To telemi na ndingisa o ba imboka ba pesi biso ba imboka ba pesi biso mingongo na bango poto ke ndolobela bango yango to telemi to kei. Mais avec cette configuration autour de l'Obakana, autour de Mona, est-ce que beaucoup ont changé des choses en fait? Bozana et Binoka minoritaire en fait, il fallait pas siéger. Bana Kisasa baye baka bana Congo baye bakati na opposition. Na mikili nyonso opposition akana makazite ya kolekisa makanisi na ye. Kasi toko kenda po te soko baye bakanza mabe tobeleli. Kasi toko kenda po te bate baye mbaka bamona ka musato ko sa ba taka te to makanisi malamu. Baleko ya bapesa biso tokoma majorité o koloba wana soko tolandi yango ingo batata na mikili Amerika ata mikili ya France ya opposition va nango na ndako opposition za na mosala nango na kati ya démocratie yango na koyebisa bato bako bate bino boko tambwa na cash te soko biso tokei na bato a cash opposition su na mboka te démocratie kufite botikani biso to sa mosala o ba mboka bapesi biso. Alors, Lelo, mon amboka Martin Fayulu pas ali élu député national. Est-ce qu'il a siégé? Motuna wa na tuna ni ye moko. Ya ko ko vendre sikami balete. Et si que pas oh ya ye senge ben ko vendre des ali ngwende tata mokonji yango toko bundela. Au-delà il y a Makambonio Sozali pe mutu moko zali na ba enquête depuis toujours Batonio so ba oza makasi na ba enquête. Aujourd'hui ezali sur au bombaté la famille au Kolo GLM to place au président en place à Zouami ba ko réclamer ba droit na bango ba ko réclamer que cette résidence ezali toujours jusqu'à aujourd'hui à Bango. Lecture numéro ça sur cette affaire. Ba bimika na yebi makambanda ko wana te. Na yebi te baba na lito bateka biloko na bango nyonso tata tikela bango. Mabe na bango batekaka na bomoko te o soko ateki awa oyo pa akeko bakuna te nga na yebaki likambo wana te ndenge basoye na Kabila nani apesaki ye mikanda pota uzanda ko wana nga na yebi yango te e likambo etali bato babenga kota infase bato privé Kabila asu tata mokonja mboka te privé bakenda na bazuze bakendo kata likambo na bango. Et aujourd'hui Kabila est sous présidenté au monde comme il redevient un citoyen normal ben impression nous anime. Na likambo kolobate na likambo kolobate likambo ko tuti sanga motema ya lite moto ya komi tata mokonzi ya mitano ta mokonzi ya solo te Kabila oyo bate ya mokonzi te nde Kabila ya mokonzi tala na ndenge nini tango bako balikambo ya GLM te Kabila tika na GLM yanda kona esika wana ya be GLM te esika wana bandako ya bula materi ya liwana ndako ya ministre ya Yambo ya liwana oh ba bengi messe des officiers et sika ba konja mapinga ba vandaka ezali wana boni ye Félix atikeli yango Kabila nandingisa nini biloko bula matari kende ko luka mokonja solo mais c'est une résidence privée na lobina yo GLM ezaka wana ezaka GLM te GLM yandako o ya balito otiki GLM wana biso to koli wana ozali na résidence officielle ya premier ministre ezaka wana ozali na lopango monene o babengi messe des officiers esika bakonzi ya mampinga bayaka pona kopema
batia wana te na esika kosaka na moto pe maboko na basket biloko nyonso wana Félix atikeli yango Kabila na ndingisa ya nani po boko tanga ka kombo GLM et bongo maître des officiers et bongo résidence ya premier ministre etikeli na maboko na ndingisa ya nani oyebi sika mokonzi solo azali wapi résidence ya premier ministre za Ngaliema na lobi na yo ndako ya ministre ya Yambo o ya solo ezaka kuna okingai ezali kuna bakonzi kala bavandaka kuna na banza lunda bululu to nani to omulumba lukoji moko avandaka kuna menda lobaki to kwesi ekoti to kwesi moto te moto ezabe ya bango ekoti moto kwei okingai aya no libango te ezali mawa okingai. Alors tokomi na suka édition na biso ya lelo mona mboka Mike Mukeba Ikoso honorable député élu et bongo lelo d'abord lecture nino kosala na situation politique na biso ya Congo aujourd'hui et un dernier mot na bato nyonso Holanda yo na Kinshasa pe à travers botangi na kosala te na ko benga be bato to tonda kuna bito to na ngonga isu ya kosala botangi te tokomi na ngonga etumba bato batonda kuna yo balanga ya suka bana Kisasa bana poto mokolo poso to tonda na Saint-Thérèse to ndoko kabiso tata mokonzi o abimi na moponomi Martin Fayulu Madidi. Il y a 5 années, vous avez liboso, vous allez à combat. Ndeko na lobi na yo e ali etumba porte solo ya maponomi ebima. Merci na bande konyo so balandi ya Vision Plus TV au bolandi biso sur Congo Web Télévision. Pour na kosembola bongo ba question d'actualité, to kutani prochainement pour na édition Moussousou. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir.